Bandeko ba bolingo, nabanzi bowuti kolanda mpe bowuti komona bino moko ndenge nini makambo esilaki kosalama kuna na Suisse, ndenge nini bayambaki Joseph Kabila, ndenge nini Bacongolais bingambe mibali oyo bazalaki sur place, oyo babandaki kozela ete bato oyo bagangaka na pambapamba liboso ya bakamera baya kosala n'importe quoi. Mais Dieu merci, bakendeki na Suisse te, mpo ete kuna soki bamekaki, bamosusu balingaki bamona makambo na bango mpe bamosusu balingaki bamona République démocratique du Congo, mpo ete wana ezalaki décision oyo polisi asa azwaki déjà, oyo ese ekomamaki na mikanda. Nabanzi ete Nzambe, baloba ete Nzambe merci, mpo ete bazalaki quand même à l'écoute ya bamessage oyo topesaki. Soki bamekaka kotia makolo na bango na Suisse mpe bamekaka kokende kosala bozoba, nde bamosusu balingaki bakóma bato ya milelo na milelo, kaka ndenge bomonaka bato ya Angleterre mosusu bazalaka na système. Okomona ete mokanda ezali te, akei kodefa mokanda ya bato mpe kobima na mikanda ya manœuvre wana. Nde soki bamekaka mpenza, bandeko, bolingaki bomona ndenge balingaki bayungula bango mpenza na kati ya kiyungulu mpe balingaki babimisa bango polele. Mpe na ntango wana nde bolingaki bomona ndenge balingaki bapakata lisusu mbangu epai ya bato ya droit de l'homme, mpo ete bango bazali kaka, soki basali likambo, ale bakimi epai ya bato ya droit de l'homme, milelo na milelo. Mais kati na bango moko bayebaka na bango baprocédure te. Bavandi na bapoto ya bamboka ebele, na bambula ebele, bayebi te to baloi nini oyo ya mboka, ndenge ezali kovandisa bato na bamboka, ndenge nini eloko ekoki kosala na eloko ekoki kosala te. Congolais azali kokanisa ete liberté oyo bapesi ye na poto ezali libertinage, azali kosala n'importe quoi. Ezali mawa mpe pasi. Yango wana na ntango oyo tozali koyebisa bino, bandeko ba bolingo, monguna ya Congolais azali Rwandais te, azali Burundais te, monguna ya Congolais azali kaka Congolais ye moko. Congolais azali kolinga komona ndeko na ye na pasi, wana nde asepeli. Congolais azali kolinga amona ndenge nini ndeko na ye azali kosouffrir, wana nde asepeli. Kaka ndenge touti kolakisa bino, toyebisaki bino mokolo mwa lobi, tala Congolais oyo ntango mosusu azali papa mpe na bana na ye na kati na ndako, mais tala escroquerie azali kosala. Oyo moto oyo avandi na Afrique du Sud na nkombo ya Ange Makonga, bino moko bomoni ba makambo azali kosala. Asali yango na Barwandais te, asali yango na Baburundais te, asali yango na bikolo mosusu te, mais asali, aza kosala kaka bamakambo ya boye na Bacongolais. Nazali kokamwa mingi, tozali kokamwa mingi, mpo mawa, Congolais ko mawa ya moninga na ye ndeko ezalaka lisusu te. Congolais profite, apréféré même aboma ndeko na ye Congolais ke mpo nini ye azala kaka na esengo moko boye. Yango wana tozali koyebisa na Bacongolais nyonso tu, boyeba yango ete monguna ya Congolais ezali kaka Congolais. Bandeko ba bolingo, toyebisaka bino, boyebi garçon oyo na nkombo ya Mikael Ikula Ikala. Mikael Ikala azalaka politicien monene oyo azalaka koganga, koloba mabe mpo na Kabila. Soki otali na internet, bokomona babilili na ye, bamakambo alobaloba, mais bomonaka ye agangaka lisusu. Mikael Ikala ye kocomprendre ete baopposant congolais na poto oyo ebele bazali awa, bazali bato ya lokuta, bazali kotinda bato mpo ete bato bakende kobima bambeka, mpo ete bango ale balukaka belema baprofite. Nzoka nde Mikael Ikala ke kodécouvrir bamakambo ebele na Congo Brazzaville. Ntango batindaki ye kuna, kaka bato bazalaki ya nde batelefone, balobi ye opposant congolais na boye, bosala na ye boye, bosala na ye boye. Ye nde sikoyo, Nzambe merci, mpo nini aye kozonga na poto. Depuis acomprendre bamakambo wana nyonso, avandi kimia, alingi kutu kusu kolobela ata bamakambo oyo ya politike te, mpo ye komona ete bapoliticien congolais nyonso bazali na poto baza baescroc. Yango nde tozali koyebisa, ndeko, soki bazali kosala na bato lokola ba Mikael Ikala oyo ayebanaki, oyo azalaki kodéfendre ntango nyonso makambo ya Congo na monoko, soki basali ye baku ya boye, ebongo yo? Tala même coup oyo basali na ndeko oyo akendeki kokufa, Arma Tungulu. Basali ye coup Arma na terrain kuna, basi babengi awa, hey, politicien congolais moko azali kuna bani bomoni, mpona kotalisa ete ndeko, avant ya kokende ngulungulu koloba oyo nde nalingi nazala kati na bapoliticien banini, mitala nanu yo moko, oloba est-ce ngai nkombo na nga bayebi yango, nayebani na niveau international? Est-ce lelo soki nakufi, bato ya droit de l'homme bakosala nini mpo na ngai? Il faut koyeba. Bomoni ndenge. Makambo euti kosalama, makambo oyo euti kosalama mpo na ndeko na biso oyo akufaki na Belgique, Armand Tungulu, ezali leçon monene mpo na kotalisa na bino bato botikali, bino bato bozali koganga: "Oyo nazali Belge, oyo nazali boye." Kibelge ya kipapier epai ya mindele elobelaka bango eloko te. Oki français ya papier elobelaka bango eloko te. Oyo elobelaka bango, bandeko ba bolingo, ezali kaka ndeke soki ozali mwana ya mboka ya makila, loposo na yo ezali pembe, wana nde bakotelemela yo mpo balobela yo. Mpe soki okomi koyela bango: "Oh, Belge, Belge," yango bakotuna: "Belge yango ya ndenge nini? Oyo ya poso moyindo?" Ah, katuka, bazwi dossier, bakokosa kaka, balobi: "Ye tokolandela makambo." Bazwi dossier mbala moko na tiroir. O wo, yo mpe koyeba te. Zelaka e, zelaka e. Bavandi na bango, balobi: "Mpona nini tokoboma nzoto mpona homme de couleur oyo?" Bomoni, mpona kotalisa bino ete soki bozoba eleki, yango wana etindaka ete bapoliticien congolais bakóma kosakana na biso lokola ballon, kobeta biso bapeuple lokola ballon. Tokeba, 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 bandeko. Ntango oyo ekomi ete tosangana, tosangisa mayele, tokende kotonga mboka, po ete Joseph Kabila ayeli biso vision moko oyo ete soki tosangisi mayele, un jour Congo na biso wana ekozala paradis liboso ya mokili oyo tozalaki na yango. Yango wana, bandeko ba bolingo, bozala kaka bisika bozali. Kala te nde tokotalisa bino bamasango mosusu oyo tobombeli bino na pokwa ya lelo. Merci. Bandeko ba bolingo, na bandi bouti kolanda émission na biso oyo tosilaki kolekisa yango po ete boyeba basango nini oyo bino bobandi kozela. Na bandi ete moto na moto asili kotirer leçon na ye na oyo esili kolobama na esika oyo. Yango ete tosengi na bino ete boboto ezala na bino na bafamille esika bozwami. Na bandi ete mbala ya nsima, biso bato ya Zuma Elbili tokozanga te mpona kopesa bino lisusu basango oyo esengeli mpona bino. Tosiki wana mpona lelo. Merci mingi. www.zoomelmil.com ezali wana mpona bino. Na bandi ete bokozala déçus te. Nsima ya bangonga nde boyebi nini oyo tobomeli bino. Merci.